Mbote bandeko balandi ya radio television Kimbanguiste bana papa Simon Kimbangu esika nyonso bino bozwami. Merci na confiance oyo bokopesaka biso na kolanda reportage sur le kimbanguisme oyo ezali moko ya programme ya Ratelki France. Lelo dimanche le 23 mai 2021 o mboka Nkamba ebongisami carnaval monene mpo na lancement ya milulu ya mbotama ya mwana na Nzambe Papa Dialungana Kiangani Salomon oyo abotamaka na le 25 mai 1916 o mboka Nkamba. Na yango bandimi balongwaki bipai na bipai bakutanaki bongo o liboso ya ndako ya tata mokonzi ya bule pe mokonzi ya lingomba tata Simon Kimbangu Kiangani. Kasi ye azangaki pe liloba te mpo na kopesa na bana na ye na mokolo mwango. Tolanda biso moko na micro ya papa Landu Alfonso. Nzambe na biso, Tata Molimo Santu, toza na biso ya mingi te, pamba te nanu tolobi te. Yo osi oyebi makanisi ya moko na moko ndenge tofukami awa. Nanu tosengi te, osi oyebi pasi ya moko na moko ndenge tofukami awa. Biso mongongo kaka toyokaki ete po ete to decouvrir tango balobaki mais eyebanaki ete ezalaki na decembre te kasi na mai nyonso wana yo moko tata molimo santu moto okundoli biso yango yango wana papa etikali mokolo moko kaka ya lobi Nkolo abotama. Yango wana esengeli lola eloba ndenge bayebisaki biso ete bino bato bovandi na ye penepene botika ye trankili te. Yango wana biso mpe tomati mpo ete toya koduduta Ke mwana abotami, mokonzi ya bakonzi, mokonzi ya kimia. Ngai nakei likambo yango mpe namemi yango, nake kopesa yango na libota mosusu. Libota yango nde biso nde papa ya mingi eza nango te, kaka nde Toye kozongisa kaka matondo ndenge tokomi na mokolo yango oyo ya mbotama ya Papa Dialunga na Kiangani, Nkolo Yesu na boyei ye ya mibale. Toye mpe maboko pamba te, pamba te epai ya mokonzi kutu oyo ya mokili, bongo epai ya Nzambe. Ndenge omoni bana na yo bafukami fukami wana, oyo aye na pondu ezali, oyo aye na mwasi ezali. Ntango soki ekoki kaka na esika wana tokendaka kotika, toke kotika meme papa, soki ata yo okoti na yo, biso ntango tokotika na wasani ekotiama komsa, toluka poudre po ete ntango okokende kotala mama mwilu na mwana ozanga eloko ya komemela mwana te. Nde mwa moke wana papa tozalaki na yango okombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Amen. Amen. Samieto kulendi kondo kani ya fiotiko mokuto susuma susumona. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Mois de mai, yo bozongisaka mer. Mois de mai, mois de mai, mois de mai. Voilà. Eyokani. Sikoyo tokomi na esika wana. Ye moko Tata Nzambe alobi, Nkembo na likolo, awa na se nini? Ah, yango kaka tokosenga na mabondeli, nini lisusu? Biso nde tolingi kimia, oyo ezali ntango na biso ya bana ya Nzambe. Toyokani eh? Soki kimia ekoti na mokili, nini lisusu tokoluka? Esengo na esengo. Wana eza fete na fete. Yango nde tozosenga. Towelela lere tokokende ndako ya Nzambe, tolanda oyo etikali, oyo etikali Nzambe apesa biso esengo. Toyokali eh? Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Kimbanguisme oye! Tobongisa maboko, totonda malendisi ya Nzambe na biso okombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santo. Okombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santo. Butu batela biso pe na moyi. Lelo eza mokolo monene oyo mokili mobimba tosambelaka. Eza mokolo yo Tata Nzambe opemaka. Eza pe mokolo oyo tozosala misala pona botongi ya Yelusalemi. Ebandela programme ti suka batela biso na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Luyenda Kiambo te. Kati na bato Nzambe nakobika na biso. Donc naa na esengo makasi na kotala ke dans deux jours mokonzi nkolo yesu kristo aza kokotamela biso. Donc nowele na biso nyonso kozolanda biso na na chaîne ya YouTube na minute. Bye. Noele, Noele. Merci papa Lando Alphonse kuna na mboka Nkamba Eluselemi pe merci bandeko balandi bana papa Simon Kimbangu. Biso moko tolandi ambiance ndenge nini yango ezali, ezali nango kaka lancement mais le 25 nde makambo ebandi. Ezali mbotama ya mwana na Nzambe papa Dialungana Kiangani Salomo Nkolo Yesu. Ya solo nasengi na bino bosabone, bosabone na Ratelki France pe to partager pour que sango ya papa Simon Kimbangu ekende na mokili mobimba. Soki bolandaki biso malamu na bandaku na bino, na micro wa bino ndeko mama Fifi Ndongala na lisungi ya papa Lando Alphonse na camera. Botikala malamu nde tomonani na mbala ya sima.